Hmm? Bonjour, bonjour, peuple de Dieu, bonjour, bonjour. Na yesu liboso na bino nga mongwa nzambe eloko apamba nzambe alokotanga sokolinga komisinga ya ye nazalaki moto nazanga ntina liboto ebwaka eteka me nzambe alokotinga asalinga ya ye yango wana na yesu liboso na bino nzambe apesi nga mateya lisusu mpona kopesa bino nakumisi nzambe napamboli ye nasanzoli monene na ye natombolikisa bokonje parce que aza nzambe nakumisi ye papa lisusu mpo mito ozalaki bango na ntongo ngongo bakomi te mais biso abate biso tokomi na ngongo yango tozokumisa ye nazoleve nkombo na ye nazotombola kita bokonzi na ye parce que aza le roi de roi le tout puissant le seigneur des seigneurs il est le tout puissant unique Dieu véritable Dieu c'est babilo kota na ngai eza ye il est délivrance à bana na ngai délivrance à papa oza nzambe na kokali na yo papa na naza lokola yo qui est comme toi Jésus-Christ Nazareth on est kokumisa lisusu na ye yesu liboso na yo na ye kotatola yo na ye kotombola kita bokonzi na yo yango nazotelemela milimo nyonso eza ya nzambe te na lie na likote na repousse bisika bikako na kombo na yesu kristu nabeli présence ya nzambe kati na esika oyo nabeli saint esprit akokota kati na ngai ye akofanda kati na ngai na disparate nazala néanti yo régner kati na ngai ntango nakofunga monoko ezala ngai ntango oloba molimo santu yo nde oloba kati na ngai molimo santu yo nde tia maloba kitoko kati na ngai molimo santu delie elandi na ngai nyonso eza bonzambe te naza kopamela yango na nkombo na yesu nabeli reine na yo notre père qui est aux cieux que ton nom soit sanctifié que ton règne vienne reine okita kati na corps âme esprit na ngai na nkombo na yesu kristu bakila na yo couvrir ngai ekouvrir ndako mobimba na nkombo na yesu kristu amen. lelo lisusu nzambe apesi nga bilei tandi biso ezali qui est les femmes de valeur c'est qui les femmes de valeur femme de valeur aza nani oyo tokokobenga femme de valeur il y a beaucoup de femmes mais femme de valeur aza nani teme na biso lelo yango wana na ye nango oyo yesu masiya le tout puissant apesi nga yango nga mpe na ye nango on appelle ça bino. Ils en ont Exode 1, chapitre Exode 1, chapitre 15, verset 15 à 23, à 21. Termine ce ça. Qui est les femmes de valeur? Il y a un toujours temps à mouiller. Il y a un toujours temps à mouiller. Les sous-sous, nous avons besoin de coup. Les femmes de valeur, c'est qui? Les rois d'Égypte parla aussi aux sages-femmes des Hébreux, nommant l'un Shifra et l'autre Pia. Elle leur dit, quand vous accoucherez les femmes des Hébreux et que vous les verrez sur les sièges, si c'est une fille, mettez-les à mort. Mais si c'est une fille, qu'elle vive. Mais les sages-femmes craignaient Dieu et ne les fait pas ce que les rois d'Égypte leur avait dit. Quand elles laisseraient vivre les fils, alors les rois d'Égypte appelaient les sages-femmes et leur dit, pourquoi avez-vous fait cela? Et avez-vous laissé vivre les fils? Les sages-femmes répondit à Pharaon, parce que les femmes des Hébreux ne sont pas comme les femmes d'Égyptiens. Quand elles sont vigoureuses, elles accouchent avant que la sage-femme ne soit arrivée chez elle. Dieu fit du bien aux sages-femmes et les peuples multipliant et devient très puissant. Parce que
Les sages-femmes craignaient Dieu et Dieu leur fait du bien. Thème de choses qui est les femmes de valeur. Les femmes de valeur azanan. Femmes de valeur azamwa soyo azobanga nzambi. Ezaki na mboka moko en Égypte. Roi apesaki mitindo epa basage femme mibale baboma bana mibali so babotami baboma bango bana basi batika bango bavivre. Apesaki mitindo epa basage femme na moko komona ezalaki chifra moko komona ezalaki pia. Mais basage femme la Bible ezoba na biso bazalaki kobanga nzambe. Bazalaki même bana Israël te, mais bazalaki égyptien, mais bazalaki kobanga nzambe. Tango bana bazobotama bazozwa bana bazobatela bana oyo ata boti mwana mobali boti mwana bazotika bango bavivre bazosala ndoko ya roi apesa bango mitindo te. Sikoyo le roi ayoki ke bana na ya mibali na ya basi bazovivre, roi abengi bango atuni pourquoi bozosala ndenge wana, pourquoi bozotika bana bavivre. Basage femme la balobi na roi ke roi bafemme hébreu baza encore baégyptien te, parce que baza vigoureuse, baza très fort, baza makasi, baza bafemme puissant. Avant biso to koma déjà biso basage femme bango déjà basi baboti siko moyen to so bana bango to boma exact wana bakosi roi ndenge wana, parce que baza ko Bible baza ko banga nzambe. Nzambe sikoyo asali bango du bien, apamboli bango, abeni bango, abeni ndako na bango, apamboli bango parce que bazalaki ko banga nzambe. Awa thème nous ezali qui est les femmes de valeur. Femme de valeur aza mwasi azobanga nzambe. Mwasi bapesi mitindo balobi sala boye. Ye alobi non na osala te nazobanga nzambe. Mwasi aye na poto aye koluka vi na ye. Atali bakoti muziki. Muziki ala ekomi ke oh to bando sala boye, to bando boma, to bando tsani bani na biso bakisi, to bando freiner mibali, to bando sala boye. Ye alobi non ngana osala ngote ngana azobanga nzambe. Tango balobi afandi na ye azoyoka na ye, mais après tango kokende akosala oyo mama muziki alobi te. Sage femme azani na famille balobi il faut boye, mais femme sage azani na bi non famille bazo bato sala boye mobala azambe to hôpital azande kona yo te tango zokende poto wana yibaka mbongo tindela biso il faut ça maïle il faut fungola miso il faut o tisha rappel banda il faut yibaka pe o tindela biso awa. Sage femme akosala ngote parce que azo banga nzambe. Moi so abanga nzambe ye wana moi so wana abanga nzambe ye wana femme de valeur. Femme de valeur exact moi so azo banga nzambe. Wana nde babengi femme de valeur. Femme de valeur aza moi so azotia ba plante militi na sete. Femme de valeur aza moi so ateliti ndoto te. Femme de valeur aza moi so atonsi ba bijou na ndoto te. Femme de valeur aza moi so atie manzaka milai te. Femme de valeur aza moi so azolata ba marque ba Christ te. Femme de valeur azo bateke ngai nde naza mutu abatu te. Femme de valeur aza moi so oyo azobanga nzambe. C'est ça babenga ye femme de valeur. Moso azotambwa na kranta nzambe. Moso aye libala azobanga nzambe. Moso aye azovivre na baloi ya nzambe. Wana babenga ye femme de valeur. Akene église ayoki mate ayoki ndiye pasteur ate alubi ya tele balobi no maloba oyo eza nzambe te maloba nzambe afungoli bible na ya vérifier abi no makomi ya bible zo ba boye te azo vérifier que bible église azongi azu bible na ya vérifier encore bate yaki. Là c'est femme de valeur. Femme de valeur aza moso azo banga nzambe. Femme de valeur aza moso azotamba baloi nzambe, azotamba baloi famille te, azotamba baloi coutume te, azotamba selon
mama bokilo azoloba na ete pesanga ndeni bino kuna ko ndeni ni pesanga ba nouvelle kuna pesanga non femme de valeur aza moso azobanga nzambe azobanga ba semeki te azobanga ba bokilo te azobanga ba noko te azobanga ba tata mwasi te azobanga azobanga nzambe mwasi azotambola na crainte ya nzambe la femme de valeur azobanga nzambe na makomi ya nzambe elobi boye te balobi na nga boye me makomi ya nzambe elobi boye te naboma te wana femme de valeur oye na mboka bato oye ndenge chaque jour na betaka lisete mpona vivre yango nga na vivre base ya mboka oyo na ye nakuti yango na kati ya bakindoki nakuti yango na kati ya bakisi baso bapenga na yanga kisi azomona yango mpe bien ngai na fanda ya mobali ngai na mbatela mobali ngai na monela mobali ngai naza boye eyo ye na makambo ya nzambe awa biso banzambe kaka ya bongo bongo tokendaka na beglise katika tokende totiaka na biso yango na pratique te mama wana oza femme ya malewa bakobenga o femme ya malewa bafemme apambapamba nde baloba mwasi atianana mais femme de valeur aza mwasi azobanga nzambe azosamba na crainte ya nzambe oyo azoyoka makambo ya babokilo apampamba bazoloba te oyo ake na congé na Kinshasa azoyoka makambo bafamille bazoloba na ye te o mutu boye akenda poto asomba boye asala boye oyo bando okenda libala wana osalaka eloko te mwasi femme de valeur atalaka oyo bazozwa na mobali na ye mobali nanga tozozwa salaire à combien tozovivre na combien femme de valeur aza mwasi aboka mobali libanda te femme de valeur aza mwasi te o ngai na mwasi na koka na mwasi boye lelo ata na kei solonke na social bapesi nga ndako ape na koma bien ntango bakotika yo wana okei oke na social okomi mwasi ya ndumba lelo oyo lobi oyo okende Zerike okende Kinshasa okende kokushe na petit garçon mabe okende boye ozonga boye okende mpe bapasteur okomi mokili mobimba babengi okombo lare femme de valeur aza mwasi azo respecte ndoto na ye mpe azobanga nzambe mwasi aza na crainte de Dieu la nde bazobenga ye femme de valeur mwasi wana azopesa valeur na nzambe na ye alobi likambo oyo nga na kosala yango te oyo na kosala yango te ato koti réunion oza na réunion mo babengi yo boyo ko pasi boyo kana biso mibali bakosaka na biso te biso mibali faut kotiela ekisi faut kotiela makila na biloko olia faut kotiela nya biloko olia akoma zoba mibali osaka femme de valeur aza femme bongo te d'ailleurs biso na poto awa eyebani mbonga ngo ya wapi yango o mibali ngo bazwaka mabala bien nga na lobaka eza na Kinshasa mais pas la chasse sur azio fa na ndaka lesio ala tisio et azipe mboka commerce a pèse le nous débrouiller mbongo pe ya bien mais mi bala poto awa mbongo za ya kalki yo ko nous mobalo ko nous na kiss ba mso ata mobala za na social azo tia na kiss o ko lokate mobali za na social azo lia social bino mbale bona kata social ozo mobalo tia na kiss ya nini po apeso nini ba o ba tia mibali na kiss ba ya na mboko kala bazwa nini bazwa nini bazana nini ba o ba simba ba kisi ba kota ba maison ba yemba bango lelo to mona bango bazana nini ba musu ba kufa kenda ba yemba bango ba nzembo ba sila ba to beta ba shekula ba ni wa bango ba sila mama to luka Yesu et comme na tanto luka Yesu tango zana Yesu zana vie tango zana Yesu zana bonheur tango zana Yesu zana joie tango zana Yesu non ozana tout ozana espérance de la vie ozana nyos aza de médecin na yo aza avocat na yo ata mutu timide ya bangi suyo oh benga ndoki na ko porter au printemps so funda yo na ko funda otanga koma kuna yo komi yakimi azati oh mende yo mutu fundi ngo kimi o kimi poani parce que amoni femme de valeur aza wana omoni ke ya za espèce aza tchanana ameka ki na timide mais tant amoni femme de valeur aza na akokima libosa femme de valeur parce que ngala za femme de valeur na micheka na nga moko tant ngala za na kokima na yo kelo ko funda ngai mais avala funda munoko nzambe la nganda koluba parce que na miyebi qui je suis na miyebi
na mosa papa mbate na yeki poto awa po na ko kota ba groupe ba mama ndopite na ko simba ba kisi te na kota ba maison te ba makelemba te ba nini te na vivre ba mbongo ba toso o koti beli kelembo so pe voici ozo de la ngo fanda femme de valeur ozo vivre na salaire na yo o somi mutu kana ozo tambola eza salaire na yo o fai na ndaka kitoko eza salaire otali bimo ndako forma nzapa salinga grâce femme de valeur ye wana mais yo ozwi ntango ntango ozwi osangisa bitoto osomi mpe lambo lasi olobi ngaa mwasi ngai nayebani ngai naza bofanda mama femme de valeur aza mwasi azokra nzambe mwasi atambola na krante ya nzambe mwasi oyo atambola na kati ya kindumba te na kindoki te na bakisi te mwasi azobanga nzambe akende na eglize azobanga nzambe ayebike oyo eza naye koluka nzambe eza ensemble ya nzambe eglize eza yo moko mais oyo nake na ensemble fo nabanga nzambe nzambe ayoka ngai femme de valeur aza mwasi azobanga nzambe otambola na kati ya nzambe mwasi akimi péché mwasi azodomine likolo ya masumu ata ake kishasa ngai aza témoignage ata nake kishasa ntango otana nazwi bible na ngai nazokoba tuninga na basala mama okoya bitongo ngapi nake luka nzambe mama baningano bayaka awa omona lelo mibali yo osimi mpe napi ngapi nga so na ye na lukaka nzambe nayebi famille na bimeli nayebi eloko nini nayaka kosala na kishasa ngai nayaka bolenge te nayebi eloko nini nayaka koluka nayebi place na bimeli esika na hoteli nasalaka je na vie na ngai te mpo tolobele na ngai rien bino mpe kuna kobondela ngai bitobondelaka toza na nyonso me tobondelaka tolukaka nzambe soki oza na susi ya vie na yo ya bana na yo ya mobali na yo okoluka nzambe wana nde femme de valeur mais basi mosusu azolata bien aza bien azofanda bana kinduku na kati ya ndako wana oza nani wana oza femme sensée yabengaka femme sensée femme de valeur aza mwasi azovie likola bana na ye ntongo etanyola moko tuni bana boloti nini bomonaki nani na butu bomonaki nini ndoto nini osali papa olosaki nini azotala azolandela bana na ye yo ozwi te mpo nini na matière oyo ozwi te mpo nini femme de valeur aza mwasi abangaka te mpo ayebiki naza na yesu kati na nga ofundi ngai oza problème na ngai na kolonga yo parce que oyo aza kati na ngai aza jésus christ nazareth mosala asaki na kwa mpo na ngai ezalaki apambata yabaki tout est accompli femme de valeur aza mwasi oyo azocrainte nzambe azotambola na crate ya nzambe oyo aleki nzambe mpe azobanga nzambe wana nde bakobenga femme de valeur mwasi soki otali boye non na libala na ye ata mobali aza na mbongo aza na mobali mbongo te afai na mobali na ye azobondela azosenga na nzambe apambola bango apambola couple na bango wana mwasi ya femme de valeur mais mwasi oza deja azobulele mobali makanisa mabe ntango akozwa mbongo na ye akomona so na mosala ye boye nakobwake libanda akomona nakokende zeri nakokende ozwa mobali mosusu nakokende boye wana femme de valeur te oyo ngai nayebani ngai na moto bato waye bato batabatango Bible dit avec Jésus nous ferons les espoirs, nous craserons nos ennemis. Bible dit avec Jésus. Avec Jésus. Aucun récit était sans Jésus dans mon lokuta. Avec Jésus. Ah, ce pas ma qui n'a pas na biso. Avec Jésus. Okolonga bandoka famille, okolonga bandoka famille mobali, okolonga bandoka quartier, okolonga banguna na yo, okolonga eloko nyonso otelemi na yo, okolonga parce que ça na Yesu kati na yo, espérance de la vie. Maïda bomori. Femme de valeur yiwana. Moi ça samaritain balobaki azaki okende na 6e heure, l'air bazala kate parce que zaki na réputation mabe. Mais tant akutana ki na Yesu akomaki femme de valeur. Akomaki femme de valeur. Akomaki servante de Dieu. Tant akutanaki na Yesu. Akomaki femme de valeur. Abaki venez voir. Boa kotala. Muto azolo makambo na ngai. Akoma servante de Dieu. C'est ça. Outi na mabe, otiki mama. Bo sali pe mabeni boye poto bo simbi ba kisi boye na ba kindo bo pesi bana ba kindo bo pesi ba kindo na l'église bo pesi mi ba na bilo ndo bo pesi bana bino ba bo zuni tala bana bino ba komi na ngo bana ba bota na ba poto tala vie ezate avenir ezate femme de valeur
aza mwasi azolela ata mokili ebebiseli bana akolela kala makolo ya Yesu onzamba apesa solution. Femme des valeurs qui n'a pas solution place pour tout kaka na makolo ya Yesu ti Yesu akopesa ye solution. Femme des valeurs solution eza na Yesu. Eza na nganga te na kisi te na marabout te na féticheur te na coucher na pasteur te solution na ye eza na Nzambe. Femme de valeur aza mwasi te asa liboso pasteur oyo longa bilamba na wende yo non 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 non. Asa femme de valeur te mo femme de valeur ko sando no valeur respect oui ma commis le biwa na longa bilamba o wende nga. Femme de valeur bate biso za moso zo banga Nzambe mama banga Nzambe mama to nzamba pambola yo balobi tango basi wana balandaki makambo roi alobaki te balobaki Nzamba pambola ki bango parce que babanga ki Nzambe Bible lobi Nzamba pambola ki bango balandaki makambo roi alobaki te ke baboma bana mibali batika bana basi na Egypte tango basala ki ngo te basala femme la babi Nzamba pambola ki bango. Yo lingi bénédiction banga Nzambe tambo na kanta Nzambe yo lingi bénédiction olingi nini obota olingi nini mbongo olingi nini Nzamba pambola yo olingi nini bana no babonga olingi nini bana no bazwa délivrance olingi nini banga kaka Nzambe loko mususu te kisi musu ezate c'est que ezali kanta Nzambe yo komona ba porte ndenge ofunga mela yo komona ndenge Nzamba bandu salela yo komona ta mokile te melo bo fungola ete bola telo côté bo aider ete mais ba mona ko zo prospérer ozo kende ozo le kana bango bato balobaki moi so to fungola ete moi so na bola telo komoko te moi so na bo aider ete mais bazo mona ko zo kende bango bazo tikala yo zo kende ozo tela bango bitala batango balobaki be ngai ba edenga te ba fungola ngate mais tala bango de baza tala ngane na zo le ka bango ozo kende ozo escalier bango bazo tikala yo zo craser bango bazo tikala moke bazo comprendre yo zo kende mais balobaki ba edenga te ba osala ngate mais ndenge nini ngana zo kende bo ndenge nini na ibili kambo ndenge na zuma kambo ndenge na zo kende bo na parce que na zo tambo ozo tambola banga Nzambe. Vie na yeza Nzambe. Femme de valeur aza soki olingi opambolama banga Nzambe. Soki olingi ozala élevé crains Dieu. Soki ozwa mosala banga Nzambe. Soki olingi ozwa bana banga Nzambe. Soki olingi ozala béni banga Nzambe. Osoluka mosala ozozwa mosala te ozobanga Nzambe te ozana kata kindoki. Oza kata haine, jalousie, oza kata ba groupe association mabe. Oza kata association mabe yo nzambe pesa musala oza la ka bongo za ka na social. Fanda ka wana. Parce que ozo banga Nzambe te, ozo luka musala ofuka no osenga Nzambe. Pesa ka musala Nzambe pesa na butu wana kumbuki. Okere nyo kindoki. Na butu wana na quartier, yo ozo sala ba mabe, ozo kana batu. Koyi na batu. Ntema mabe jalousie. Ko bebisa bana bato ko détruire mobile non propre ozo détruire bana ozo détruire famille ozo sala ba chance à bato. Femme de valeur aza moi so banga Nzambe matin na soto na ngo pesa bino rangwana. Femme de valeur qui est la femme de valeur? Femme de valeur aza moi so banga Nzambe moi so tamba na carte Nzambe lete ba sage femme en Égypte balbayi na bango baboma bala mibai batika basi. Mais bah ça va bah ça là qui m'a comme roi de bakiti bah tous na roi te mais bah bangi Nzambe bah binza bah babola ki bango yo po ni bénédiction ndeko nanga papa mama ozuka bénédiction banga Nzambe c'est simple tellement marcher na kata Nzambe sika kindoko tika kindumba tika haine tika jalousie tika matongi tika mutema be tika groupe bandoki. Bima na kata makamu mabe. Bima na kata coutume. Coutume ezaki ndoki. Bima na kata bakisi. Bima na kata ba maison. Bima na kata kobokela baninga malade. Bima na kata kindoki. Omona Nzambe ko pambola yo. Balobi Bible lobi bien. Basi wana babanga ki Nzambe. Balobaki na roi ba femme ya ebe brasa vigoureuse. Avant que tu puisses te coma déjà puisque sage femme ba ba boti mais ba kosa ke basani ndoko banko bo mabana mibai bo mabana
parce que tika bana mibali na bana basi ba vivre mais balobi nzamba monaki bango nzamba monaki bango apamboli bango na ndako na bango bapambolami yo lingi nzamba pambola yo mais banga nzambe c'est simple papa maman c'est simple papa banga nzambe au moins les manières se font au moins les portes font au moins on ndenge bana no oza prospérer au moins on vie aba no ko bunga au moins les kindoka ba le kolongo au moins on ndenge nzamba ko yo secours au moins on ndenge malade on nzamba kolongola au moins on ndenge au moins l'élévation c'est paix joie au vivre na joie au moins bando ba lu ko ba ko côté bando ka famille ba ko côté ata mutaka fukunjo na tribunal na police akimi yemoko parce que zo mona bonzambe kat na yo azomona bonzabe pas 4 na yo azomona o wana na kokayete femme de valeur na kokayete marqué terme sur wana qui les femmes de valeur et ça ka problème banga nzambe tamona 4 nzambe to sans nzambe tika kindogo tika moyibi magasin tika kindumba tika koyina tika bagupa mape tika bakisi tika kokota ba maison tika koboka ba malade quand tu as réunion sangisa oui na poto ololuka vie na yo o continue kindoki mondo oza bloqué bana na yo mondo deti bana na yo tika comme femme de valeur nzaba oyo secours et pas na yo ndenge apambola ki ba femme wana ou ba femme apambola ope matin so na ngwana na pamboli na pamboli susu bobanga nzambe otambwa na crainte de Dieu osali mabe repens-toi kolana mabete koumena makata masumu te bima na kindoki bima na bakisi bima na magie na occultisme bima na biloko ya famille oyaki na ba jupe rouge na poto popimboka nango oyaki na bandunga famille boaka biloko ya famille bima na coutume banga nzambe tika ba réunion ya coutume pamba oyo pesa yo bloquer freiner yo ebebisi bana na yo banga nzambe yengwana jour matin to na hotel ya bino yango wana que Dieu te bénisse abondamment apambola bino apambola bana bino mibali na bino bandako na bino apambola ndenge nzambe apambola ki bafami sa jona ngape na pamboli bino na pamboli bino lisusu 10 000 fois bobanga kaka nzambe et puis bosala repentance sincère oboyisi mwana opesi yango mokongo kosala yango suki te otiki ndumba kosala suki ndumba te pesa yango mokongo otiki moyibi pesa yango mokongo otiki bakisi pesa yango mokongo otiki mama mabe kotiela mibali bakisi kodetruire bana bato na église kokindoki pesa yango mokongo wana nde repentance sincère oboyi masumu ozongela no suki kozala ngulu te kozala mbwa te repentance sincère yango wana banga nzambe crainte Dieu tamo na crainte nzambe c'est ça ba femme valeur yango wana ba femme de valeur bango wana oyo bazobanga nzambe bye nzamba pambola bino nzamba pambola bino ba katembe na bomo na bino na 2017 ba kweya oyo sozuka vie na yo a détruire bana na yo a détruire étoile na yo a kweya na kombo na Yesu Christ Nazareth amen.